Un jour, tata, maman, bandeko congolais et à RDC, partout où besoin na mokili mobimba, où y a bino bamboté y a dimanche, y a tende libino na kombo ya Yesu Christo Masia, mobikisi pe mo songin na biso. Bote na bino mingi partout où besoin. Ezanga y a bino maman, vous êtes la fleur d'amour. Na ye lisusu na tongo ya lelo dimanche, 26 août. On a préciser et le comment na internet est circulé les cambo il y a des connaissances y a moi si grosse moulure qui est babenganié et pas y a babokilo naie babenganié na place y a matanga babengani grosse moulure na place y a matanga na limité na matete pardon place y a matanga ça vous salue ma y a mobile naie bande qu'on a gagné besoin surtout une histoire wana. Nana kubanda kuleka kaka ko défendre ba cause. Soki na yoki na moni eloko esalemi na vérifier na bengi Kinshasa na zui information wana na kubanda kuleka kaka pona na pesa ba biloko ba cause ba avantage na ba désavantage ya ko salir parfois. Eza malamu te ko salir mutu kaka boye asale eloko te akufisi kutu. Il faut tout songer na ba prière na ba parole oye ko ki ko fortifier ye bon moni grosse moli raza mutu moko ku o azui mutu akufisa tende ye bi amote biso to kufisa to yebi ba kuana na kufisa papa na ngai na 2006 na beta une semaine na lia te loko zo ko kota ko kita te na mungongo kana za na potoa e loko zo ko ka ko kita na mungongo te papa na ngai ko fa dimanche lundi ba pesinga repo lundi wana. Mardi, il fallait que je me sale. Je suis une semaine dans la salle, mais je suis allé à mon côté. Donc, je suis vraiment passé à l'Iwa. Je suis allé à l'Iwa, grosse molire à l'Iwa. Je suis allé défendre mon caca jusqu'à ce que je suis allé à papa, JP. Jusqu'à ce que je suis allé à YouTube. Sinon, je suis allé à défendre la cause de la faible. Voilà. En tant que maman quoi. Batu na Natalie na YouTube batu bazo commenter bazo loba grosse molire babenganiye et pas babokilo grosse molire babenganiye na matete bande konangai. Avana loba nano esika grosse molire azali. Nazo expliquer na loko moko. Majorité ya batu oyo bazo commenter ya batu bazana ba YouTube normalement majorité ba uta na Congo la majorité. Oh, bazo yo kalingala, bazo lo balingala, c'est que bauta na Congo, la majorité bauta na Congo. Bon, yé bindenge Kinshasa ezalaka, nenge Congo na biso ezali, particulièrement na Kinshasa. Soki mutu akufi, akufeli, bandeko bakoya, ba kamarade bakoya, bayaka na eloko te bo yé biyango biso nyonso, to yé biyango. Bayaka na eloko te, bayaka maboko pamba. Siko yo mutu akufi si, ndio badi sukole sabango yo mtu okufisi yo badi somela bango ba masanga yo mtu okufisi yo badi ko somela bango biloko ba tina tongo do soki okufisi eke ovandisi bato na ndako boko sala dépense moko incroyable biso tuto yebi yango na 2016 awa koko na ngao te kukufa mama ya mama na nga donc koko na nga kote ya bo mama akufa na 96 ans, 96 ans, elle était vraiment vieille. Akufa. Na yebi si bino 3 jours et puis écoute akap et tomba ki mabe na zana Kinshasa mutu to yebi pe. Koko na za wana. Batu baya na résidence ya mama. Batu basala 3 jours. Je vous dis 3 jours wana, j'ai dépensé plus de $3000. 3 jours wana. Parce que la parcelle était pleine. Batubauti bandeko ba voisin ba somona kandinga na za wana balobi e mwana na ya poto azali ah bandeko na ngaje dépassé plus de $3000-4000 na 3 jours wana koko hein ya 96 ans ndem do ko faki siko tozo ngana no bato tozo ngana siko mobale ya gros molira akufi akufi na poto mwa sine za na Kinshasa batu ya matete ba mona pe mwa sine ya vanda kana lupango wana ya famille bazo lelaka wana
Bino moko to uta biso sola kishasa to ebi matanga kishasa lo pamba na ozala ndeni plein et puis culture na biso congolaise na ebite pourquoi to sunga ka muto azama matanga te to yaka nde to yako lia komela to yaka nde to yako lia komela et peso ki bazo lia te na beti masuba komo no ba eh wana eloko ezate muto apoto vraiment po bo ebi kana kishasa ki muto apoto nde akufi to akufeli. Ba tout ba ko ba do quartier mo bimbe ko ya. Ba tu misika misika ba ngotu ba ko ya, ba zo ya ko lia ko mela. Ba ya ka ne lota. To ebi amo biso nyoso. Me na mo bale ande ko na biso grosse moulure. Chroniqueuse na biso internet. Mo bali na ye akufi na poto. Famille ezalaka na matete. Grosse moulure a simbi zela ake ofanda na matete. Me tala ba ndeko. Police ezo sala ezaki osala no banquete. Police bande ko sala no banquete. Batu ba vanda kaka wana na kati ya lopango baze la kati ebembe koya. To rezole na no biso moko. Bango nyoso ba vanda wana baze la ti ebembe koya na kati ya lopango wana ya fami. Boye bi kombe ba ko dépenser. Et surtout que ba voisin ba tumsu ba yo ki ke mwa sinaza na kati ya lopango. Mais tu peux si famille wana musala makasi pe e dépense. Alors avant que police essaye ça banquette ezo sala avant que ebembe ekita na Congo mikolo ya famille ba vandaki ba réfléchir ba lobité ole ba tunyo so ba vanda awa to panzana nan ezala bongo na kim biso tout oyebi yango to kyo sala kaka différence kaka e pa ya grosse molire. Et pas grosse molire, et la cas particulier. Que yé, il faut vendre la wana, bidou moko do yébi, so ki matanga, par exemple, et bembe foué ou tana poto, et zonga, ba panzana ganano. To yébi a mobi sotou, ba panzana ganano. Matange panzana ganano, bo panzani bozo yande kota la ba oninga, ou ba vandu wana nandaku, bo zongi. Me bo ki penza kou fani sa matanga te, po ba voisin. Ba connaissance ba yaka na elo kote na kin yo muto kufeli ndo bandi ko dépenser siko to sala makamba papa ji pena biso sala déjà 3 presque 4 semaines ya muto king et ça déjà ba 3 semaines muto le sa ba to na nyoso akota wapi na ekse bino matanga koko na ngano na 6 ans ko faki j'ai dépensé $4,000 na 3 jours muto apoto azawana lo pango ezala ki plein muto yaka na elo ko azate yo moko ko ti na bango na tongo. Zododo na bango na butu. Musique il faut ebeta. Bo benga orchestre ebeta. Kolia na bango batu nyoso wana. Kaka na mutu ya mutu moko wana. Toza la batu ko. Siko bino bolinga ki grosse molire avanda wana. Me famille on est ko dépenser combien? Grosse molire ko dépenser combien? Parce que batu tout bazo tala, il faut ba lia. Faut ba mela bazododo na bango wana. Na butu, bana quartier. Il faut café beta et salama. Il faut mapa et liama. Il faut biloko et liama. Suko yo mbongo ane kota. Wapi bande kona ngaye. To lo ba ka ko bengana ka. To itiliza ka ba mo ya ko blesse ba ninga kate. Ba bengani grosse molirete. Pour votre information. Ba to bazo sa ba commenter ane kota. Pour votre information. Grosse molire azongi e pay na ye na wileri. Na ndako ya ye na mobali na ye place ya vanda ki 4 mois na mobali na ye après libala na bango le mobali ya ki ko bala ye ba vanda 4 mois na kati ya ndako na bango ya wileri et puis esika nouvelle ya liwa ya mobali na ekuta ki ye ezaki na wileri e pa na bango ye na mobali na ye ba bengani ete ke grosse molire ki pa ba parents na ete grosse molire zongi e pa na ye. On a pour éviter ba dépenses wana boyebi wana ba charge inutile au ba congolais ba ça ça la ba ça ba tout na poto za la moninga pour faire yo qui a juste ça en Afrique les réseaux qui nous talaient aux humains moi 100 euros au tien enveloppe OK au talier au lelicier na poko zongi to deux jours après au zongi to même à quelque chose boyebi amo OK zo sakia ya semoule o tiena kwa kina kati ya mutuka osombi mafuta ozui mwa 200 euros o memelie na biloko ano pesie na kishasa biso tuto oti kishasa to ebi kin na nangwa yanga na eloko na matanga anko ba ebi ya batimu tu apoto
Et puis il y a un autre point, il y a un autre point. Na lopango wana ya famille. Est-ce que boyebi ke bafanda bango mokote? Na lopango wana ya famille bafanda bango mokote bazana ba locataire. Eza lopango munene bomona. Bomona wana bilili. Na lopango wana ba locataire bazali. Sikoyo, bosi imagine, plus de 2 semaines oyo batu bafandi ka balela ka basala matanga na kacha lopango. Ba locataire bazali ba déclarer te. Parce que bazana droit na bango ba pesa ambo na bango fin du mois ba signer un contrat na le pango wana place wana komi ya bango bino ko ko toni sa batuka ka bayaka ko lela JP parce que za JP parce que moi sinon ki ko bi ma place wana te poso ki abimi ba twa poto ba ko loba ba twa ko loba donc bo étouffer ba locataire parce que ba twa mona ke bo bengani grosse molire te. Ba locataire bazana kati ya lopango wana ba ko étouffer bango plus de 3 semaines té quand même. Ki balela ka. To yebi biso mosona ki chasa balela ba tuna lop na ndako té. Normalement majorité so mitoza na mbongo ne bazulu aka sal e bembe bimi na mort bo loué sal bo ke bo leli mutu et puis bo ke ko na cimetière bo kundi ba ba ko zoma na ndako siko bazongi ba fandi quelques jours et puis bo panzani. Donc pour votre information nga na uti ko benga na kishasa avant na sala émission oyo na solo na grosse moli. Ba bengani grosse molire te, grosse molire azongi e pa na ye, ndako na ye na papa JP, ndako na bango o batonga na kishasa, o mobali na tonga na kishasa. Azongi e pa na famille na ye te, azongi e pa ba parents na ye te, azongi na ndako na ye place kutu sangwe, ya liwa ya mobali na ekuta kiye, na ndako na ye. Donc azongi e pa na ye anatanda, ba preparasyon ezo sale mapo e bembe ya papa na biso e kende na kishasa. Le 30 ou le 31 de ce mois d'août. Donc d'ici 4 jours et bien benaye soki nzambe atie lobo ko nzambe asungi okyo kitana kishasa. Ba démarche zo salema. Et bien benaye okyo kitana kishasa comme ça boko mona grosse molire na famille mobimba. Mais pour en attendant azonga ki nanu pa inaye parce que ba charge zaki belé. Ba charge linga ki zala belé ya ko lesa ba tutu ba kovanda wana. Donc pour votre information, grosse molire aze panaye na wileri, vous pensez à bino adresse te na wileri et puis belle famille naye bazana matete, bango nyoso pe bavandi wana te. Ba seme ki ne nyoso wana bazonga zonga na bamambala na bango, ba tsu bazonga na bandaku na bango, bazoze la siko mukolo ebembe ko bima. Eye bazuwe sal, ba leli mutu, ba ko kambona bino bozolo ba ya ko bengana ya nini e ko salema après. Bozala presete. Et que l'Obama après. Et bien, ben, qui t'a noté, bengane ponani. Et puis, à ta soki, et bien, bakundi, ba bengane ponani. Bon, mon bali moutoua ponaye, moi, na ba moutoua lingaki. Et puis, azala ki ma kamouté. Asse a présenta ki moi sine na famille naye. Asse a bala ki officiellement. Ba bengane ponani. Pourquoi bozo ti aka ma be, ba bengana, kaka ba bengana? Pourquoi ba bengana? Pourquoi? Pourquoi biso wa kongole, toza rana moralité te? Pourquoi pas bengana mutu? Pourquoi pas bengana ye? Pourquoi? Et puis plaisir nini ko sala bino soki ba bengani ye. Ba botuli e biloko ba botuli e nini. Bino ko siko ko kanisi grosse molira zalaka na eloko te. Asali 5 ans na media, asali 5 ans na internet. Bo kanisi azalaka na eloko te. Bo linga ka batu balakisaka. Balakisa bandako na bango ndenge ba gloro lani balakisa ndaku, ba karini mokozi balakisa bandako. Bolingaki ala kisabino biloko azana ngo. Azana biloko na ye. Ava akuta na papa jipe. Poso ki azala ki fimo koko ebakuti ya sala ke loko te avandika nanda ko mobala na lingaka ye na kati ya musala. Seke, sete deja in fi ki se debriye deja. Di fete yako simba mikoko, simba lisango, eza jete, eza deja ko luka mbongoti. Soke, eza deja quelqu'un. Ou bien quelqu'un, pardon, Oyo Aluka déjà bon. C'est une personne qui cherche déjà l'argent. Qui cherchait déjà l'argent avant de connaître cet homme-là. Oh, bon, comment tiens, mouke, ba benganiye. Oh, ba botolie biloko. Oh, ba nini. Elle est encore trop jeune. Attention qui ba botolie, n'est-ce qu'il y a un ba botolaye. Ok, bon, c'est là-bas kundanam. L'air ba ko botolaye. Bon, mon asoki a koukoufa. A ou continue à convivre. Ako luka, blenga bande ko luka. Po bakute na jipe, jipe akoutiye na barte. Jipe akouta kiye na afandi epa na bamba osokola basani te. Bloto a osokola bilamba na maboko te. Jipe alinga kiye na media.
Donc, Azala qui est déjà une fille qui sait se débrouiller, même si Bakabo est nombane, elle va se débrouiller. Et puis, elle est encore trop jeune. Pour payer sa chance. Attention, qui va pas tout le biloko. Ah, on nous a besoin. Mais surtout, on nous a peut-être à Moussou Mobali. Oh, il y a l'équipe, papa, j'y peine en bon. Hein? Moi qui les a qu'à bon mot. Tout dit que c'est la gana malaire à ma baninga bandeko. Grosse molir, ba bengane na famille à JPT. Ba koti réunion à famille, ba moni mikolozo kende mele. Plus de 3 semaines ya moyo, ma kaba ya papa JP. Alors, ba kovandi sa batuna nopango te biso tout oye bikin. Ba tutu ana ba yaka, moutou ayaka ne lo kwa koli ya te, moutou ayaka ne lo kwa kwa melate. Na komi komi zonge la po bozo ti na gana mi na zonga, na se répéter vraiment. Azongi e pa na ye, azongi e pa bangote, c'est-à-dire ba benga niete, azongi e pa na ye nandako oyo, papa jipe atika ki ye na kati. Na lopango na bango ye na mobali na ye, e sika nde kona biso gros molir azongi kovanda, kozela, le nzambe a sungi e bembe komi na kishasa le 30 ou le 31 de ce mois, alors bakundi après avoir kokunda, de makabwe ko lobama. To vanda nye bandeko. Bo ebi ke babilo ko bikoma ko manabino wana bin loba loba na bino wana. Mwana mwaso wana zana pasi makasi. Ezo bakisele ka pasi si pasi. Si pasi. Bo ebi ke gros molera zan mena na probleme ya tansyon denge ya zawana. Azo zwa bakis. Ye moko tansyon na ye ezo matam deja. Azo ke l'hôpital ko zwa bakis. Aza ko se fer soanye mena la. To yo kaka mawako. Moralité zala na kongote. Bo uti na zero moral ezate bo koti na Bible. Yango mona na Bible yango ezo simbate. Parce que moralité bako lakisango na Bible ti. Moralité zala ka banda bo mano koli na culture moko boe ya respect ya l'homme, respect ya moninga. Et puis siko soki bo nzambe okota likolo mona ezo mona siko moto abimi penza moto nzambe makasi. Mais biso tozo uta na zero sans moral. Donc ma lere ya moninga esepelisaka yo. Obimisaka n'importe quoi na munoko no finga kandengo lingi. Sans morale, to uti na sans morale biso na pa. To koti na Bible, yango mon tozo potana. Muto a prêcher yo lelo, lobi abandi ko finga. Muto azo prêcher, mais na kati kuna ba crèche, azo crèche akabatu na kati. Parce que pona nini? Po to uti na sans morale, to mati na Bible e yo simbati. La moralité. Ba enseigne kango mutu te ba bota makanango ezala culture ndeke okoleli ba paro ba kolisi omoni nga roze bo kokuta na kananga ta mukolo mote no finga mutu na ko salem la kango ta mukolo mote parce que na koli na famille chrétienne do mama bisa bado sabiso eloko oyo ba sala ka moninga te eloko oyo omoni ke ko sala yo parce que sala ko moninga te moi je suis grandi comme ça j'ai grandi comme ça je vous jure. Maman nanga abota biso 11. Mais 11 wana totika ko so na ta moko aso na moninga jamais. To so na pe na ba voisinté. Bon mabiso azu bisa biso moni mama moninga za mama nayo. Grand sœur moninga za grand sœur nayo. Muto za no age moko omi tia na place na ye. Sa meme ko tia na no Bible. To ko tia na makamba ya Bible te moral kaka. Muto akot abota mana moral. Ata koti place nini o sentir kaka tozo ya biso na media. Mais à partir il y a maloba o batu bazo bimisa maloba mutu bazo solola oyeba ke oyo ayeka na internet mais moral quand même ezali kongole toza moralité yango to potana na bible parce que moral nano nde eko tinda yo oyebi ko respecter moninga parce que comme il y a ko forcer na bible po zuli ngazambe a pambola yo o comme ça la boya ko mona ka lelo o respecter lobi o ko isu na makambo ango lelo o respecter lobi o bandi su ko finga mutu penza afani si bible na lobi sote bible yo sote finga kinga ite ebembe na yo azana bible na ye wana telemi azana bible wana alobi yo mutu zo finga nga zala pardon sote bible oh bible oyo sote yango soki pe sote yango soki ofinga ngate bembe nayo ou bien muta finga na suka apesi pasteur nembote na pesi pasteur nanga kingani mbote ofingi fingi mutu obenga mutu na ba emo ba nini to
Morale exacte, moralité exacte. Puis à la fin, obéti, obéti, pasteur non body. Yo créa moutou, yo po finga moutouna. Moutou azala moukouse, azala moulaye, azala mwindo, azala pembe, baza batu ya nzambe. Biloko wana, bazo wakango kana bible te. Bazo wakango bakola anangweza culture. Kongole, toza na kilitiri ya moralité te. Moninga zana pasi nengi wana, ye mwoku tutansio komo mata gros moliru wana. Je viens de parler avec la fille ce matin. Na benga kaye. Na uti ko benga na tongo awa. Mwana maso wana aza moral neza ya ukita bandeko na ngaye. Aza na pasi eze loko ya kome liye. Eze loko moko ya pasi. E ukipe ukome la moko na biso. E loko to kyo tia na mutu. Ah awe kome li grasu molire. Ukipe ukome la ngalobi. Koma jepe me comporte. Pona ko fortifie moninga. Ma yese sopa ni to fortifie moninga. Boti kawa komantere alukuta wana. Toza na moralité te. Toza la biloko to agira kate omona kapato bandiko to bandiko sa n'importe quoi. Tozo kombine. Donc vi moko ya ki satanisme to yoko baksa siko nzambe ni koloto baksa bibe. Yango moun to otana. Omona moutu asambe laka. Me asiportaka elevasyon ya moninga te. Soka monika elevasyon ya moninga benya yango kindoki. Azana ndoki, azana kisi, asimbi kisi. Moutu asama bible. Atele mi azana bible ne wana. Me azono ba oya simbi kisi. Waza pembe na ye. Donc, la Bible aussi, mais dans la puissance, c'était. Tout ça pourquoi? Ils allaient salade. Ils ont mélangé tout. Parce que moralité, dans nos oh, balaksa, moutouna, bon, moi, nos beaux tamikaka, aux anna zéro année. Oh, famille, laksakawana, tous en angoti. Yango, tous au potanaka, bo, et Bible, les autres simbate, au monde, à moutabane, ko sambela, out ko sambela, zongi souna masumu, a outi masumu, zongi souna ko sambela, azo sambela, zo finga pe, azo pe sa ba passe, même bot na ma finga. Donc, kabongo. Papa, yo le ki bango. Parce que nanga yo le ki bango. Bonza, bonza mbete. Parce que koyo ke la moutouma, tolo ba nidele ba sambe la te. Neti nan boko anabiso, omono ba alma ba sambe la te. Me omoni babilo konyosu ba inisese wana. Ba inisef wana, pardon. Babilo konyosu wana ba ede Afrika. Banan ba bimisambon. Mindele te. Bazana ki moralite, bazana ki bomoto. Biso suko ki bomoto ezate, toyo ko ba sambible ni kolo ya kindoki. Donc, komi... Okomi si Bible lokola terrain na yo ya ko fingela abatu. To change bande ko na ngai. To fandi pe des années na mboka bibelo. Pourquoi to change ati? So ki to zoka mora ki loko wana savoir vivre na ba famille na bisote. Savoir vivre ba yo ko la mona Bible te ba bota manango. Ba yo ko la mona Bible te savoir vivre ba bota manango. Ba bota manango et puis ba kola na mona katia famille place au koleli. Comment mon inga okyo zana passe en dengwana et puis vous parlez de n'importe quoi. Vous écrivez de n'importe quoi. Même quand l'ukaba vie en mot, ezala abongo. Lèno zo l'ukaba vie en mot penza. Yo mo gozo bake, na zo sale lo kuka pona ko l'ukaba vie. Mais webi ke so ki message wane kome li ndeko na yo ya mwasi o abenga mi na kombo ya gros molir. Eko sala e passe. Donc e pa na yo passe ya mon inga sante di rien. Toi c'est de l'argent o gagne ka mbongo. Ya mo to teki koutou na mbo karabiso kaka likolo a mbongo. So ba simi so quelque chose tu oublies que eloko nazo sala est-ce que ezana bon moto na kati est-ce que okiko bebi sa personnalité nanga est-ce que ko pesa baninga pasité biso to mona ka mbongo. Donc un congolais devant l'argent zéro eza passé to zonga bato to tala sima to zonga bato. Donc je vais conclure bande konanga grosse molire ba bengani ete biso so to uta ki chasa to ebi dépense o ezalaka so ki bozu matanga siko calculer 3 semaines mobale ya kufaki bo vani bino nyoso na matete bana matete nyoso ba lekaka wana na poko efu bo sumela bango ba zololo bo sumela bango biloko olia bo sumela bango kwa miziki fo ezala wana ebetama ba mission na bayaka pamba te ifo bo futa bango kache na bango ifo bo bole isa bango pendant 3 semaines e ko simba te nzambe na ngai. Tukutukumu sa ondire to ebi kinti bo inde nini. Biso oso to utakuna. Mwa esi kwa kofani sa batu nyoso wana na kati ya lupango eza pasi. Epi lupango wana ba lokatere baza na kati. Mutu oya zane pana ya vandaka. Aba nufana na mobile na ye. Pukwa pa azonge pana ayaka ndeku tala na bango azongi na pokwa. Ba bengani yete, ba botolie eloko te, paske ba sambi nano, ba lobi nano makambo yango te. Makambo yeko lobama, lere jipe okende na se ya mabele. Doke, bino ba tubozo lingama lere ya ser nabiso gros molir. Boze, la ba kunda nano, frere nabiso jipe. Yango boye bako sala komante. Me pou l'instant, azana nano epana ye, epana nanda kone o mobile na ye, atika kaye na kati.
et puis famille à mobile naie ba misusu ba yaka kotala ye ye pa kendo tala ba misusu donc ba ngoso ba vandi place moko te famille mobimba ndeko na biso JP aza auta na famille ya boyoka ba koma ba nini ba ndeko na ndenge bazolo ba auta na famille ya munene ba ngaza ba ngoso place moko te pourquoi ba mona ka gros molir alors petit frère naye bongo petit sœur naye a sala ba interview ce qui 3 4 wana bongo aza wana aza misusu wana te ye pa zongi pa naye ba yaka de batala ni bazongi bazoze la ebembe e ya. Alors l'air de ba kokunda ndi ba kosola makambo. Botika ko anticiper makambo ko bandeko. Tout ça pour chercher les vies. Eh hey, congolais devant bongo eh. Hey. Eh. Mbo pe amalonga bozoka na YouTube ezate ko salir ka baninga boye. Eza pasi na mawa. Bandeko na ngai eh loko mukena za laki ya kopesa yango wana nazo conclure na koloba ke gros molira zongi pa na ye na wileri. Anatanda ebembe ya mobali na ye ekitana kin après bakotiango bako informer biso na sale o place bakotiango après lere bakundiye nde makambo famille ko lobama mais pour l'instant azoli la mobali na ye na kati anda kuna ye na residence na ye na kati na kina kimia et puis bino nyoso bo tikala na kimia tozela bako expliquer biso place bako lela ebembe d'ici 4 5 jours so ki nzambe asungi ebembe kiti bako yebisa biso kana na ba media kaka place bako lela ye après kokunda ye nde makambo ya famille ko lobama et puis famille eza ya dinote bozo kota kaka pona ko luka ba vieza pasia bande ko nanga botika la malamu. Et puis nzambe alola atika na kubatela moko na moko. Bon dimanche à tous. Nalobi. Tchuss.